kogoma bato mingi to mi batelai mwana mboka e to mi batelai mwana kongo to mi lengele iso wana wabukie kotolonga bokono yango esengeli tozala peto mwana mboka e kosola na muswale nsima obwaki na ekunda o mwana mboka e kotolonga bokono yango esengeli tozala ni peto mwana mboka e kosola na muswale nsima obwaki na ekunda o mwana mboka e liboso lya ninde kosukolani maboko e ata na putulu ya moto e liboso lya lipoto sukolani moo e ata na sabuni ya mopapa o koronavirus ekoboma bato mingi tomi batelai mwana mboka e tomi batelai mwana kongo tomi lengele iso wana wamokie yo na ngambo nga na ngambo e lisolo na mosika wawawa e lisolo na mosika e wayima e lisolo na mosika manima mpele lisolo na mosika manima moseka e lisolo na mosika o lisolo na mosika emoliombai e lisolo na mosika seri e lisolo na mosika mbote ya loboko epekisami e koronavirus ekoboma bato mingi tomi batelai mwana mboka e tomi batelai mwana kongo tomi lengele iso wana wamokie topesa nzela te na bokono oyo ekutola mikolo na biso te na se na moyo zalani mayele o mwana mboka e fungolani miso e mwana kongo e salani yangele o mwana kongo ne pandani na ndako e mwana afrika e su batata bamama bandeko bangai ya solo bokono bozali tomibatela tovandani na bandako mpe totosama e bakonzi ya mboka balobi na biso tosukola maboko régulièrement totelema na distance ya 1 mètre na moninga mpe bongo na bongo topesa nzela te na bokono oyo ekutola mikolo na biso te na se na moyo zalani mayele o mwana mboka e fungolani miso e mwana kongo e salani yangele o mwana kongo e pandani na ndako e mwana afrika e koronavirus ekoboma bato mingi tomi batelai mwana mboka e tomi batelai mwana kongo tomi lengele iso wana wamokie